Betela Yesu ana maboko makasi. Beta maboko bakisa milolo. C'est ça. Ngonge belemi. Ya kolia bile ya molimo. Mais yo moto vandi ozo salila ngamabe. L'homme de Dieu mérite un double honneur. Azali envoyé spécial et ensemble Katenabiso. C'est la bouche autorisée de Dieu. C'est le canal par lequel Zambazo le canal peut être lobby au témoigner. Dans son palais, tout s'écrit. Dans la maison de Dieu, tout le monde crie. Dans son palais, tout s'écrit. Betela Yesu ana maboko makasi. Beta maboko bakisa milolo. Bible solo bete. C'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de sa part. Na tongwa lelo na zana esengo. Il y a côté le missa, l'envoyé spécial de Dieu. La bouche autorisée. L'homme que Dieu a choisi ce matin pour nous parler, ainsi dit l'Éternel. Ça, on a invité le révérend pasteur Assis Kaseya. Tangoazo Poussana, Tolbeti Maboko Makasi, Toyambiene Sengo, Talise Sengo, Beta Maboko, Bakisa Milolo, Konalokumuna Zamena Biso, vivre pour témoigner. Et Sengelo témoigner. Tika, tika, yemela yenzemo, akufwe, la kinga, na ekulusi, ayende, na zilo, totatoli masia. Emmanuel, Emmanuel, oh Emma, chantons Emmanuel. Emma. Est-ce que tu peux commencer à adorer Dieu avec les mains? Est-ce que tu peux commencer à adorer Dieu avec tes mains? Est-ce que tu peux l'adorer? Est-ce que tu peux lui dire un mot? Est-ce que tu peux Sanzambe Liloba Zambo Abatselio Pesaye Komwa Lokumu Loba Zambo Amaram Zambo Zabolingo parce que Abatseli Kapopesi Ipe Manabobo Natongwa Lelo Nangonga Oye Ebele Bakufi Ebele Bazo Sepela Teme Kasio Zobinela Ye. Est-ce que tu peux adorer? Est-ce que papa moko ko ikobeta maboko azo adorer Nzambe? Est-ce que papa moko ko ikobeta maboko azo adorer Nzambe? Alolola, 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 alolola,
Avance avec ton offrande d'adoration. Pusana na libonza na yo ya kogumbamela nzambe. Avance avec ton offrande d'adoration. Ozo simba yango na maboko pozo pusana. On adore Dieu avec nos bouches. Ba gumbamela ka nzambe. On adore Dieu avec nos mains. Yes. Yes. On adore Dieu avec nos biens également. Togumbamela ka nzambe na biloko na Est-ce biso. que tu peux avancer comme signe de reconnaissance envers ce Dieu? C'est lui qui t'a donné la force ce matin. C'est lui qui t'a donné le courage ce matin. C'est lui qui a renouvelé les souffles de vie ce matin. Qu'est-ce que nous pouvons lui donner qui dépasse son amour? Qu'est-ce qui peut dépasser son amour? Dieu est amour. Il nous aime beaucoup. Nous venons à toi. On est debout. Yomoto fandi telema likolo. Nous sommes debout. To telemi likolo pona komiemi liloba na nzambe. Kotikala ya kofanda te telema likolo. On va nous lire dans Actes des Apôtres chapitre 28. Bakotangela biso na misala ya bantoma mokapona ngo atukumi bale na mwambe. Commence au verset 1 jusqu'à 6. Eten nango ya yambo kino na motoba. Nous sommes le l'épître des Actes des Apôtres, chapitre 28, versets 1 à 6. Nous lisons au nom de Jésus. Amen. Totangi na kombo na Yesu. Amen. Après nous être sauvés, nous reconnûmes que l'île s'appelait Malte. Alléluia. Les barbares nous témoignèrent une bienveillance peu commune. Ils nous recueillirent tous auprès d'un grand feu qu'il avait allumé parce que la pluie tombait et qu'il faisait grand froid. Paul ayant ramassé un temps de brisailles et l'ayant mis au feu, une vipère en sortit par le feu de la chaleur et s'attacha à ses mains. Quand les barbares vinrent l'animal suspendu à sa main, ils se dirent les uns aux autres: Oui. assurément, cet homme était meurtrier, puisque la justice n'a pas voulu le laisser vivre après qu'il a été sauvé de la mer. Oui. Paul secoua l'animal dans le feu et se ressentit aucun mal. 6. Ces gens s'attendaient à le voir enfler ou tomber mort subitement. Oui. Mais après avoir longtemps entendu, voyant qu'il ne lui arriva aucun mal, ils changèrent d'avis et dirent Alléluia. que c'était un Dieu. Recommence le verset 6. Verset 6. Les autres s'attendaient. Interprétez. Attendez. Yoka siko. Qu'il interprète. Les autres s'attendaient Bato babanaki kozela bamona. à les voir enfler Ete ye azwi likama. ou tomber mort. To nyoka ndenga aswi esengelaki akufa. Ah, ils s'attendaient à le voir mort. Akozela liwa ya Paul. Ils constatèrent qu'il ne lui arrivait aucun mal. Batala boye moto ngo likama ekomeli yete. Il ne t'arrivera aucun mal. Amen. Wow. Ils changèrent alors l'idée Ba ngomoko babongoli elobeli. et ils dirent: Bakomi koloba lisusu boye. ah, il était Dieu. Moto yo aza nzambe. Bako changer langage na bango. Amen. Onyo so balingaki liwa na yo bako changer langage na yo. Amen. Est-ce que koko bete anono nzambe? Bako zela trop. Betela nzambe maboko, betela nzambe maboko. Alléluia. Je vous salue tous au nom de Jésus. Napesi bino mbote na kombo na Yesu.
Avant de commencer, Yambona banda. je salue le révérend, l'évêque Mike Muteba, Na pesi matundi epaya innocent Mike Muteba, l'homme de Dieu. Mosali na Nzambe. Donc sinon, lorsqu'on cite le nom de l'évêque Mike, Tango totanga ka kombo na ye. on doit clamer et crier très fort. Esengeli ozala kaka na esengo. Talisa kaka esengo pona kombo beta mololo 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 mololo. Oui, c'est Dieu qui a accepté, Nzambe nde apesi ndingisa. mais lui nous a accueillis. Ye ayambi biso. J'ai dit qu'il nous a accueillis. Ayambi biso. Il mérite nos acclamations. Esengeli tobetela ye maboko pe milolo. Je salue les hommes de Dieu. Na pesi matondi na basali na Nzambe. En tout cas, respect aux hommes de Dieu Limiemie makasi na basali na Nzambe. qui sont passés avant moi. Oyo balekaki na esika oyo liboso na Évêque ngai. peut dormir et se réveiller. Papa okoko lala na yo pongi ya ba bébé. Qui était là au courant de la semaine? Nani ayaki? Nani ayaki? Nani Est-ce que ayaki? c'est que j'ai dit je mens? Eza lokuta Je remercie l'homme de Dieu Simon. matondi na mosana Nzambe Simoni. Je remercie Papa Jean, il a très bien prêché. Matondi na papa Jean te aki malamo. Je remercie l'homme de Dieu Jonathan Muteba. Matondi na mosana na Nzambe Jonathan. En tout cas, c'était très génial. Ezalaki kitoko. Si je ne les félicite pas, Soki na pesi bango matondi te ce n'est pas bon. ekozala malamo te. Mais je n'oublie pas Na bosani te. l'homme de Dieu. Mosali na Papa, tu peux Nzambe. te mettre debout. Ah! Papa Sylvain Dianyama, Papa Sylvain il était aussi excellent. ateyaki malamo Est-ce que j'ai oublié quelqu'un? te obosani te. Ah oui. Ah ok. En tout cas, je remercie sincèrement Na pesi matondi ya solo les paroliers. molobi. Les paroliers. Ah, nani wana? Nani wana? Les bons Mouleba. Ah! Est-ce qu'on peut acclamer pour lui? Tobeteli pe le bon maboko. En tout cas, papa, tu peux dormir et te réveiller parce qu'ici, il y a des prédicateurs. Papa fanda na yo lala pongi ya ba bébé. Moi, Batei bazali yao. On s'est dit avec Pasteur Simon, commence avec les fils maison. Toyebisaki tolobana kete bana ndako Mais babana. les fils maison ont prouvé qu'ils sont capables. Bana ndako ba memi mokumbango na ndenga bien. Ils doivent vivre Esengeli babika. pour témoigner. Po batatola. Nous avons vécu Bisoto biki. ce que Dieu a fait avec eux. Oyo nzamba sali Et na nous bango. témoignons. Peto kotatola. En tout cas, hommage Limiemia lisusu. à bien-aimé Kabengele Jospin. Epaya ndeko na biso Jospin Kabengele. Oui, hommage à Jospin Kabengele. Limemia epaya. Parce ndeko que Jospin lorsqu'on Kabengele. écoute les chansons comme les Milai, Soki toyoka banzembo euti koyemba mawa. donc ce sont Elaka. les œuvres de ces hommes. Ezali misala ya Ils maboko ont na ye. milité, ils ont beaucoup fait pour que cette chanson soit une icône dans ces pays. Basala nyonso po nzembo wana yeba. Est-ce qu'on peut l'acclamer aussi? Tobeteli ye pe maboko, tobeteli ye maboko. Tous les partenaires, Basungi nyonso. toutes les mamans, Ba mama nyonso. tous les bien-aimés qui sont derrière. Balingami nyonso bazana. Au nom de l'évêque Mike na Muteba, kombo episcopo Mike tous les Muteba. musiciens, Bayembi. que Dieu vous bénisse. Est-ce que vous pouvez acclamer très fort? Libetela nano yo moko Les maboko. protocoles de Bassangoussou, Ba protocole abasankusu. que Dieu vous bénisse. Zambe apambola bino. Mais je vous dis quelque chose. Nakwebisa bino lokoko. Tous ceux qui ont médité votre mort, Oyo nyonso vous verront vivre. bakomona ona Et vous verront vivre. bakomona bino na Ils changeront la langue, le langage. bakobango lelobe Toi, yo tu vivras. okobika J'ai dit que toi, yo tu vivras okobika pour témoigner. mpona kotatola J'ai dit que tu témoigneras dans ces pays. okotatola na Tant mboka que tu n'as pas encore témoigné, ntango nano tatoli tu seras vivant okozala kaka na bomo afin que tu puisses témoigner. po otatola Parce que David dit, po dawidi alobi boye je ne mourrai pas, nakokufaka te je vivrai. nakobika Mais c'était avec raison. ezalaki na ntina Il voulait alingaki qu'après, nsima
en tant que vivant, qu'il puisse témoigner. Est-ce que quelqu'un a dit Amen? Amen. Est-ce que quelqu'un a dit Amen? Amen. Vivre pour témoigner. Vivre, c'est le contraire de la mort. La vie, c'est le contraire de la mort. Mais ici, on nous dit de vivre. Vivre, être en vie. Quelqu'un qui a envie, c'est celui qui marche, c'est celui qui parle, c'est celui qui est en bonne santé, c'est celui qui peut travailler, c'est lui qui a le courage de se tenir devant les gens. Toi aussi, je te souhaite la vie au nom de Jésus. Il y a une autre définition de vivre. Vivre, c'est être fourni des moyens de substance. Est-ce que quelqu'un a compris? C'est être fourni des moyens de substance. Je voulais dire quoi par là? Tu peux vivre, mais tu ne vis pas. Tu peux être en vie, mais tu ne manges pas. Mais moi je te souhaite que tu vives, que tu manges, que tu roules garros, que tu sois bailleur, que tu sois applaudi, que Dieu te donne les moyens. Les moyens. J'ai dit que Dieu te donne les moyens. Que Dieu te donne les moyens de substance. Toi, tu dois vivre avec tes propres moyens. Et enfin, tu vas témoigner la gloire de l'Éternel. J'aime bien quand on nous combat. Parce que si tu vis à l'aise et que tu n'es pas combattu, tu ne peux pas bien témoigner. Le combat vient pour nous pousser. Lorsque Dieu va nous bénir, que nous puissions témoigner. Wewa ni utemwe Nzambi. Wewa ni wamba bunenda bwa Nzambi. Wabidi Nzambi ukwenzela. Nzambi ututwamba. Kinzambi wabalanda to. Nzambi utujitwamba. Nzambi wababanji. We uvoko yuvivra to. Ujubanga kuvivra mujinde. Wawewo kutemwanye Nzambi. Mani watu chini Nzambi vikashi. Bien-aimé, écoutez. Le temps matinal de l'homme, c'est entre 0 et 35 ans. Le temps de midi, c'est entre 35, 40 et 60 ans. Le temps du soir, c'est à partir de 60 ans jusqu'au-delà. Quelqu'un peut mourir entre ces 3 temps. Mais je vous signale quelque chose. Le temps de la mort de chacun de nous n'est pas fixé par un homme. Le temps fixé de la mort de chacun de nous est fixé par quelqu'un qui est au ciel. C'est Dieu qui détermine le temps de la mort de quelqu'un. Personne, ni encore personne de ta famille ne peut pas dire que toi, en janvier tu mourras, en février tu mourras, en mars tu mourras. Je dis non. J'annule ça au nom de Jésus. Ce matin, toi tu mourras lorsque le temps fixé de Dieu viendra. Est-ce que tu peux acclamer le roi des rois? On dit qu'on te donne 6 mois. On te donne 6 mois. Non. 6 mois.
C'est l'homme qui a dit. Mais Dieu n'a pas dit cela. Même si on fait des incantations, le Dieu de Mike est capable d'annuler toutes les incantations des démoniaques. Ce matin, toutes les réunions faites contre loi afin que toi tu puisses mourir. Toutes ces réunions-là sont nulles sans effet au nom de Jésus. Écoutez, c'est lui qui a fabriqué une boîte de sardines. Il a écrit la date de la fabrication et il a écrit la date d'expiration. C'est-à-dire, tant que la date d'expiration n'est pas encore arrivée, on peut toujours consommer la boîte de sardines. C'est-à-dire, c'est comme toi. Toi, tu as la date que tu as été né. Et celui qui t'avait créé a une date d'expiration qu'il n'a pas écrit, mais que lui-même connaît. Les sorciers n'ont pas le droit de les changer. Les ennemis n'ont pas le droit de changer ça. Toi, tu dois vivre. Écoutez, on a parlé de Paul. Paul devrait aller être jugé à Rome. Maintenant, lorsqu'ils sont arrivés, ils devaient prendre les bateaux. Ils ont pris les bateaux. Mais dans les bateaux, Paul leur dit, le voyage que nous faisons, c'est un voyage périlleux. Devant nous, il faut un grand tourbillon. Et ça sera terrible, compliqué pour nous. Maintenant, les hommes et les patrons du bateau, a demandé au capitaine. Capitaine, ce que Paul dit c'est vrai. Capitaine a pris les jumelles. Il a commencé à regarder. Il a dit, devant nous, je ne vois rien. Mais Paul, lui, voyait quelque chose. Mais capitaine a dit qu'il n'y a rien. Mais l'homme de Dieu avait vu quelque chose. Tel que nous sommes là, nous devons suivre la parole de notre capitaine. Ce que notre capitaine dit, c'est ce que nous allons faire. Notre capitaine ici, c'est l'évêque Mike Muteba. J'ai dit que c'est l'évêque Mike Muteba. Lorsqu'il dit quelque chose, nous devons l'accepter. Parce que lui, il a un capitaine qui s'appelle Jésus. Son capitaine ne trompe pas. Ce que son capitaine dit, c'est ce que tu dois se faire. Et ils sont partis. Effectivement. Et ils ont crié au capitaine. Bien-aimé, ils sont arrivés au milieu de la mer. Il y a eu un grand tourbillon. Tel que Paul avait dit. C'était terrible. Mais à ce moment-là, qu'est-ce que Paul dit? Comme moi je suis avec vous. Comme moi je suis avec vous. Personne de vous ne mourra. Na shaumo wenu kakufa to mebwato ni budi wa kumwela mumai kadibwa wewe na shalusukilwa mubutu bwe kalo akushimina to jinkwambile mujinde muli mwaba uji mubwele mubwatu tokoti na mabwato njengama uji mubwela mubwato ozana kati ya bwato heureusement notre bateau a une seule porte. Notre bateau j'ai dit bien. J'ai dit Papa, notre bateau a une seule porte.
Il n'y a pas la porte d'entrée et la porte de sortie. Si tu veux sortir, tu vas tomber. Oh, bétéron Nzambe maboko, bétéron Nzambe maboko. Bétéron Nzambe maboko. Tena yoki mololo na hote, matisena na mololo, matisena na mololo. Oyoki yango bien te. Ya biso masuwa. Ezaka kana ekuke ya kokotela. Ya kobima ezate. Comme tu es déjà entré, tu es chez toi et personne ne te dira de sortir. Personne ne te dira de sortir parce qu'il y a une seule porte. Jésus dit, je suis la porte, la porte des brebis. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Il n'y a pas de porte. La porte d'entrée, c'est Jésus. La porte de sortie, c'est toujours Jésus. Ce matin, toi qui es entré d'ici, soyez bénis. Tu dois vivre. Tu vivras longtemps. Je dis que tu vivras longtemps. Au nom de Jésus. Yesu kichibi. Yesu nde ekuke. Odi wamani mema ndi chibi. Alibi nazali ekuke. Chibi cha mikoku. Ekuke ya bibwele. Chikumbi cha mikoku. Esika bibwele bafaka. Chidiamu ni chibi chimwa. Ezalaka na ekuke moko. Chidiba bwelela. Oyo bakotelaka. Ni chidiba lohokela. Oyo babimelaka. Chibi achingani. Ekuke nani? Yesu wa Munazareta. Amen. Lekala Yesu ikala chibi cheba. Yesu azale ekuke na yo. Lekala Yesu ikala chibi cheba. Yesu azale ekuke na yo. Wewe nubwelela mu Yesu. Okokota kati na Yesu. Lokela kabidi mu Yesu. Okobimela pe kati na Yesu. Munda mwa bwatu. Na kati ya bwatu. Paul juba ambileni. Paul alobi boye. Muntu ka kufoto. Mokote akokufa. Tetu wonsuji ni boy. Tozala bomoy biso nyonso. Bwalu bivi kengele bwani ba vivre. Esengela kibabika. Bwani ba témoigner. Po batatola. Weko imu vivre to. Soki obikite. No témoigner bisho. Tola ndenge nini? Bibi kengele wikala ni moyi. Esengelo zala na bomoy. Umwana butumbi wanzani. Umwana kembo na zambo. Bwa wewe ku témoigner. Otatola. Ni utémoigner bisho. Okotatola. Haji ku umwana butumbi wanzani. Soki omoni kembo na zambo. Mujindem. Tongoyi. Butumbi wanzani. Kembo na zambo. Bukumwendekela wewe. Yamba yango. Bituka bibyani kwenzekela ba mufami wentu. Oyo na salama na libota na. Bikwenzekela wewe. Bande pana yo. Bwa wewe utémoigner. Po yotatola. Bwa wewe utémoigner. Po otatola. Ils sont partis. Arrivés à une île appelée Malte. Sont descendus. Paul dit qu'ils ont vu les barbares. Paul ujamba ni mbamo na ba barbar. Bafobo ota mujilu. Pinge Paul. Uju sanga na mujilu mutemba. Kimu hita kujota ja mujilu musangu moto. Wani waika keba nkuni. Bwakulo kureshofe mujilu. Haji ulo hamu haba. Wani kubanga nukubuela chana na to. Wani kakeba nkuni. Wani keba nkuni. Bwa ulo kureshofe mujilu. Alléluia. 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 Paulo kimuye kumujilu musangu moto akeiba na mako na moto. Paulo waleke jimujilu atiki moto na Biblia ujuwambani Biblia ko ba mashika foko ko ajike malili ezalaki makasi mashika muntu ju bwakufu malili ezalaki makasi. Me Paulo kasi Paulo waika ke baburusai akeiko luka bakoni waika ke bankunyi akeiko luka nkoni ujulwa nai akobi na yango wakure shofe mujilu ona komatisa moto wewe mu eglise yona ecclesia abwa we kumpala kwa kutangalaje yabwa ko panza ani sonsola yo pasola na no na shemu choral atana choral keba bursai luka makoni bursai nchini koni ezani milombo eza losambo ngunyi nchini koni ezali nini nyuma wa nzambe molimo na nzambe ela milombo mikolo zambela makasi wani ibandisha mujilu po moto emata wewe ni mujilu yona moto muntu ye museme na bwihe moto soka pusi pele uji washaka mujina ja Yesu akotumba mana kombo na Yesu Yesu waseme na bwihe ba Yesu akopusa na pele na yo oshaka mujina ja Yesu azika bursa yambu ji Paul koni oyo Paul akeneki Biblia uji wambani Biblia ko baboye ku bursa yako na kati ya bakoni wana kufanyoka nyoka zalaki. Et puis le serpent est appelé vipère. Nyoka wana ya ngenge mabe.
nyoka uye mukusumu soki asui yo kwenda weza 5 minutes okoumela te okufi. est-ce que tu peux dire vipère Vipère nyoka nyoka wana mbaye ni mibetu ezali banguna na biso bena buloji bandoki bena chanda bato na soloka bajika bayiba kunanga to oyo balingaka yo te bajiba benga bwani wewe ya kumpale balingaka te okende liboso chiba didi utemesha mujilu ntango okopelisaka moto bobu bajiba lokuja asosie bwa kukusuma bango bakoya mpo na kosuwa yo kadi akusuma bu ntango bakosuwa yo biblia ujiwamba ni bible ezobaboye polu kimuchinda to polo abangaki te nyoka bumusuma kuchanzi nyoka suye na losapi babarabara bambani bato na yoli bakomi muntu ye muji muhandalo wa bato yoka ndenge alobi ete mwana wa lukufolo wa vipe ala aza moto mabe kadi polu kasi polo kimuchinda to abangaki te il était mordi basuye na nyoka par la morsissure na nse ya pota ya nyoka wana du serpent. ya nyoka ya ngenge C'était la morsure. ezalaki kokufa mbala Mais moko ce que les hommes avaient oublié, oyo bato babosanaki Paul polo avait la vie du Père en lui. amen azalaki na bomoi ya tata kati na ye On dit que vipère, balobi moto wana mais Paul en lui, nzoka kati ya polo il avait la vie de son Père. azalaki na bomoi ya tata na ye. Mujindemu, songo ya lelo wewa, yo nyoka, nyoka wa muchota cheba, ya libota na yo kakukwenzela bwaluto, akosala yo eloko nyoka moko wa te. muji kujeba, nyoka ya libota na yo kakukwenzela bwaluto, akosala yo eloko moko te. nyoka, nyoka nikesi. eza eloko moke Jiba di bantu muchela. ntango bato baza ne Nyoka edi banga kusuma bantu. banyoka badi kosuwa bato Zambi di wambila Mose. zamba ebisi mose Teka nyoka. telemisa nyoka Wachamo cha mitaku. ya libende Muntu yonsu watangile moto nyonso kunyokeo. akotala nyoka na motoko Kakufa to. akufa te Jina ja nyoka ungani. kombo ya nyoka ngona Yesu Kristo wa Munazareta. yesu kristo wa nazareti Munda mweba. kati na yo Ujini nyoka. oza na nyoka Mutamba nyoka mikwabu. aleki banyoka mosusu Munda mweba. kati na yo Muji nyoka. eza na nyoka Mitamba nyoka. oyo aleki banyoka Na mosusu. nshaba kusuma. ata basi yo Kwena ufoto. okufa te Jingamba nudi ushala ni boy. okotikala kaka na bomoi Amba ni chena mfoto. ngai nakokufa te Munda mweba muji nyoka. kati na yo nyoka azali Paul avait la vie de son père. paulo azalaki na bomoi ya tata kati na Mais ye la morsure. kasi pota ya nyoka La morsure ne pouvait rien lui faire. kokaki kosala eloko moko te Mais il était toujours vivant. yazalaki na bomoi La Bible dit, bible ezobabo les barbares ont vu. bato na yauli bamoni Ils ont attendu la mort. bazozela polo akufa Parce que Paul devait mourir après 5 po minutes. esengelaki akufa na nsima minite mitano 5 minutes après, minite mitano nsima Paul n'est pas mort. polo akufaki te 10 minutes après, bazeli 10 minute Paul n'est pas mort. aza na bomoi 20 minutes après, 20 minute Paul n'est pas mort. aza na bomoi 1 heure après, ngonga eleki moko Paul n'est pas mort. aza na bomoi 3 heures après, nsima ngonga misato Paul n'est pas mort. aza kaka na bomoi Bazelaki trop. bakozela tro Bazeli trop. bakozela Bao tro bazozela yo kufa. Bakozela trop. bakozela tro Bao bazozela Mike Muteba kufa. bakozela tro Bakozela trop. Bao bazozela liwa ya Mike. bakozela tro Bao bazoluka vina yo ebeba. bakozela tro Bao balingi kabengela kufa. bakozela tro Bao bazoluka ba mama oyo bakufa. bakozela tro Loba bakozela trop. bakozela tro Loba bakozela trop. bakozela tro Les barbares bato na yauli ont trop attendu. aozela moto akufa Bakanisi mutu azokufa. Mais azokufa te. Yango nalobi biso na Yesu. Tokomi ba dessin animé. amen amen Tokomi ba dessin animé. amen Bazozela tokufa. Ah, Batuti biso na mutuka. ah, Bamoni totelemi. oh, Bayibi biso mbongo. ah, Bamoni totelemi. ah, Alors yo komi dessin animé. amen Na tongo ya lelo. Yo komi dessin animé. amen Qu'est-ce que la Bible dit? bible ezoba nini Après avoir entendu, ntango bayokaki ils ont changé le langage. bazeli babongoli elobeli na bango Banguna na yo bako changer langage. amen Banguna na yo bako changer langage. amen Wana balobi Paul. Ah, Oyo aza mutu te. te Oyo aza Nzambe.
témoignage. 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 Batu bako témoigner na place na yo. Amen. Batu bako témoigner na place na yo. Amen. Batu bako témoigner na place na yo. Amen. O yazamu tute azanzambe. Yo zanzamba muke. Soki ndoki aye na butu akokuta nzamba munene atelemi na porte na yo. Amen. Soki balingi balia bana na yo bakokuta nzambe ya munene atelemi na porte na yo. Amen. Écoutez, Yoka. au jardin d'Éden, Nelanganedeni. Adam avait péché. Adamu asalaki lisumu. Qu'est-ce que Dieu dit à Adam? Nzambe ebisi Adamu nini? Toi, Adam, Yo Adam. la terre te produira des épines. Mabele oyo ekobota basende pona yo. Et tu es poussière, Ozali putulu. tu retourneras à la poussière. Okozonga na putulu. Tu retourneras à la poussière. Okozonga na putulu. Maintenant, Dieu dit Sika wa Nzambe au serpent, na nyoka boye. toi serpent, Yo nyoka. tu mangeras la poussière. Yo kolia nde putulu. C'est-à-dire, il dit, l'homme, toi, tu retourneras à la poussière. Iko ba moto yo kozonga putulu. Mais il dit au serpent, Sko ayebisi nyoko akosaka tu moto. mangeras la poussière. Yo kolia na yo kozala kaka putulu. C'est-à-dire, Eliko ba boye. l'homme était devenu Moto akomaki la meilleure nourriture du serpent. bilei malamu pona nyoka. Parce que l'homme est poussière. Po moto aza putulu. Mais le serpent devait manger les poussières. Segeli nyoka ali ya putulu. C'est-à-dire, l'homme était devenu la nourriture du serpent. Eliko ba moto akomaki bilei ya nyoka. Maintenant, lorsque Jésus arrive, Siko tango nkolo Yesu aye. lorsque Jésus arrive, Tango nkolo Yesu aye. il dit, Alobi. je vous ai donné le pouvoir. Na pesi bino nguya. Je vous ai donné le pouvoir Pesi bino nguya. de marcher sur les scorpions. Ya kotambola likolo ya ba escorpion. Je vous ai donné le pouvoir Pesi bino nguya. de marcher sur les serpents. Ya kotambola likolo na Je nyoka. vous ai donné le pouvoir Na pesi bino de nguya. marcher sur les sorciers. Ya kotambola likolo na bandoki. C'est-à-dire, Eliko baboye. ceux qui nous mangeaient, Oye bande kolia biso ya. nous allons marcher sur ça. Siko tokomi kotambola likolo na ya. Ceux qui nous mangeaient, Oye bande kolia biso. on va marcher sur les serpents. Tokotambola likolo na On nyoka. marchera sur nos ennemis. Tokotambola likolo ya bango. On marchera sur les serpents. Tokotambola likolo na nyoka. On marchera sur les sorciers. Tokotambola likolo ya. Mujindemu. Tongo. Wewa. Yo. Niwendela hanzala. Okotambola likolo. Niwendela habulanda. Wewe niwendela musunsu. Yo kozanga kolata kotambola likolo na yango. Ba mama wajikundekelo kimbumvo to. Kuna na suka. Mama wewa. Bazo. Mama yo. Ni uja tanzala mu makasa mweba. Okoni atanzala lokola kayas. Est-ce que vous pouvez dire amen derrière? Na sima kuna loba amene. Ba mama wajihanyima. Mama ya sima kuna. Nenu. Bino. Ninwendela hanyoka. Okotambola likolo. Nyoka kaya kunoenzela bwaluto. Kosela bino lokomo. Balojika bakunoenzela bwaluto. Doki bakosela bino Bwalu bwa nzambi. Bonzambe. Munanga. Alingi. Bwa wikala ni moyi. Yozala na bomoyi. Bwa we utemwanye. Otatola. Kadi nu utemwanye bishi. Kasi okotatola. Ha wikala kuimwana bunene wa nzambi to. Soki omoni monene na nzambe. Njinke banzambi wa muteba. Nazo senga nzambe ya muteba. Akuleshe koku bunene weba. Ala kisa monene. Akwenzela koku bwalu bwimpa. Asale loli kaboto. Budi bamuchota beba kaba ibanyo kukwenzela to. Bota na yo basale la yote. Zambi wa muteba. Zambe ya muteba. Ujibinjela ba ni batutangijileo. Oba ozele biso bamona biso. Akusamba wewa. Aya koluka yo. Akwenzela koku maluma le. Asale la yo makambo kitoko. Njinganile. Nazo bebisa. Milawu yonsi. La kelinyoso. Mikwela mujina ja Yesu. Oyo balakera Wani wewe kwa kusumba luhango to. Okosomba lopango to. Bajibamba abu. Oyo balobi. Bakozela tro. Bakozela tro. Bajibamba ni wewa. O bakoloba yo. Wakulela to. Okobota te. Bajibamba abu. O bakoloba wana. Ni ba changer langage. Akobongo lelo. Mujindemu. Songoyo. Bonsu bakula bibi bwa walu weba. Yosu bandeko babepo na yo. Ba changer langage yabu. Bongo lelo beli na babo. Bonsu bakujana. O bandeko tonga yo. Bakutuchila bikashi. Abetela yo makambo. Walu wa wewa. Yo. Ujimwita ba. Ozimi. Zambi wa muteba. Zambe ya maike muteba. Zambi utujibalondeu. Zambo tolandiawa. Kinzambi. Den zambe.
okufana ngana banzambi bakwa buto oya kokana banzambe mosusu zambi wa kumikuna zambe ya bangoba malo tunzambi weza makambo nzamba sala ajakemesha bantu kamu isaka bato wewe nkayeba yomoko ni usumbila pasera machine soko ndimi yango betela nzambe mololo betela nzambe mololo balobi yo nde moto kosombela paster mama umo mwabeu mama moko awo nasumbila eglize luhangu akosombela eglise lopango wapi ye wapi ye wapi ye wapi ye haji usumba lwa eglize soki osombela eglise lopango mutu dibasemela bwini gombe lokola toapena gombe we uji usumba lweba osombi lopango na opena uji usumba lweba yo na gombe awa uji usumba lweba lopango na yo na gombe awa wawewa po yo utemwanye nzambi wa muteba otatola nzambe ya muteba apres dedikaseu sima kobonza tutuke batemwanyaji ya bunyi tozoluka matatoli ebele bavoka bayibalela oyo babotaki nano te bajibalela mwabeu akobotawa bavoka bayibambula ba oyo nano bamema bana te zambi wa muteba nzambe ya muteba angata bana ku etazini azwa bana na etats-unis baji babenga bwakulela babunyabo o baboya kobota bana ebele wana balelanu babijabo o babota kaka mibale zambi angata bana babo azwa ya etats-unis wana ayesha bamama baji bakeba bana mwabeu apesa babama bakoluka banawo chidi mwechi mbuloyo akwamba chijika yambo sila je déclare nazotatola témoignage ya bana itatoli ya bana idiyenzeka mwabeu ekosalema na esika wewe umukonfirme chinji ng'ambe soki ondimi makambo na akoloba zambi udi ukwenzela bwalo nzambe akosalela yo we musele chinji ng'ambe soki obeti ndanga na zambi udi ukwesha mwana nzambe akopesa yo mwana zambi udi ni bana babunyi nzambe azala bana ebele udi ukeba bakubayesha azoluka bakopesa nani chidi mwechi mbuloyo kacha kushikato ekosila te we uvo kuyameziri yo moto ozangaki wakufuta nzubuto akofuta ndako zambi akwesha mwaye nzambe apeso makoki binji ng'ambebi ona akoloba bwa wewe utemwanye oyo otatola bwa wewe utemwanye oyo otatola mwabeu awa tudi binji la témoignage weba tozozela litatoli na yo anu munji ng'ambebu kaka ndenge na akoloba angata yi témoignage ya bunyi bozwa matatoli bozwa yango teleja yoka nunkunenu bino nuvu bwakala bafwa boningaki bozala kokufa kadi muti nzambi munulama ni moyo lokola nzambe abateli bino na pe wanufila témoignage eza mpo botatola udi wamba ni ame nawo oyo alobi amene nzambi amwesha témoignage nzambe apesa litatoli jingama ni nzambi akwesha témoignage nzambe apesa litatoli nzambi akwesha témoignage nzambe apesa litatoli wevu abaenda yo bazalaki kofinga kaba kukuenda kabidito kofinga esili bavwa bakwenda abo babandaki kofinga yo ni bachange langage yabo akobongola elobeli na bango bavwa bakwinyika na mele milangi bapesa okombo amela milangi me ni bachange langage bakobongola elobeli na ni bango bakubikila ni bakobenga yo boye mama mapasa mwambuyi mama mapasa mwambuyi hanji ng'amba ntango nakoloba zambi endela bana bamasa munda wenu yamba mapasa yamba mapasa yamba mapasa zambi ela bana bamasa munda wenu yamba mapasa mbwachini kwena mufu mpona nini okufi te uvo musama bikola obelaki makasi zambi mukulama ni moyo nzambe abateli yo na pema mbwani utemwanye eza mpo otatola we mwamba ni amen soki olobi amen mu marsa uji utemwanye na mars mu avrile uji utemwanye avril okotatola bwalu bwa nzambi weba mpo nzambe na yo nzambi wa témoignage nzambe ya matatoli nzambi wa témoignage nzambe ya matatoli nzambi wa témoignage nzambe ya matatoli teleja nkwambila yoka bulaba buvu bukulohela mamimeba mabelo ebotaki nzube mpo na yo nzambi ukadi mu bulongololo nzambe abongisi yango deja nzambi bumwambila adamu ayebisi adamu boye umwambila ni ayebisi ye bumuwenji nungu lokola osali boye bulaba mabele ni bukutolekishela ekobota banzube mpo na yo ni mbingongo mpe banzube sadi adi muntu wenda eyikoba soki moto akotambola wendela uji atameba akonyata basende akozoka kadi teleja yoka sika o jiba didi bashebeye yesu ntango babomaki yesu bantu obukwenzerera bato wana basala erere jiba didi bashebeye yesu ntango babomi yesu bantu obukwenzerera bato wana basalaka erere kwanga tameba bazwi basende wana avo batutekela hanshi oyo batyelaki biso na se meba avo batutekela hanshi basende batyelaki biso na badi se banga tameba
mbau bazwi basende yango bakalo achika Yesu balatisi yango nkolo Yesu bando achika Yesu meba balatisi nkolo Yesu mwena kwamba ni wewa likolo baboye bulaba bonsu buwajata pele nyonso okonya meba ka kukutoto basende kotsuma yoste wewa yo meba basende Yesu kaji mwateka mumutu mwenda yango Yesu alataki na moto Yesu kamwambula charge weba nzube wana Yesu alataki azumo kakwena mwena chanda toki mokote wakwenzela wewa bwalutu wena koselela yo mabe. Est-ce que quelqu'un peut dire amen? Amen. Est-ce que quelqu'un peut dire amen? Amen. Est-ce que tu peux dire amen 3 fois? Amen. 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 Peut-être Tango mosusu tes affaires misala na yo sont déjà mortes, esi ekufa mais toi tu vis. yo za na bomoi. Tu vis mais tu ne vis pas. Oza na bomoi mozana na bomoi te. Ce que je demande à Dieu, Onga na kosenga nzambe tongo que lelo. toi tu vives en réalité. Yo bika kobika ya solo, ya solo. Il y a des gens qui marchent dans la route. Eza na moto moso monya kotambo na nzela. Les gens les voient comme un vivant. Bomoni kaka o moto bomoi yeyo. Mais il n'est plus vivant. Zoka kufa kala. Il est déjà mort. Akufa na ekala. Ce que je cherche ce matin, Onga na koluka tongo lelo. est que toi, Yo moto lorsque tu vis, tango zobika. que tu vives réellement. Obika pe ya solo. Ce qui était mort, Oye kufaka. Jésus est capable de ressusciter cela. Kolezo azana makoki ya kosekwisa ya. Est-ce que quelqu'un peut dire amen? Amen. Est-ce que tu crois que Jésus est capable de ressusciter ce qui était mort? Amen. Quel que soit le niveau de la mort, Ata lolenge epimelo ya liwa. Jésus est capable de ressusciter ce qui était mort en toi. Kolezo azana makoki ya kosekwisa oye kufaka tina yo. Toi, tu vis, Yo zobika. mais en toi, il y a certaines choses qui sont mortes. Na kati na yo ezana biloko songolo esi ekufa. Mais Jésus est capable de ressusciter ça. Kolezo azana makoki ya kosekwisa yango. Il y a eu 3 niveaux de résurrection. Ezalaki na bipimelo misato ya lisekwa. Jésus Kolo Yesu. était appelé à la maison de Jairus. Babengaki ye na ndako ya Jairus. Il arrive, il trouve que l'enfant était déjà Aye décédé. akuti mwana esi akufaka. Mais lorsque Jésus est arrivé, Tango kolo Yesu aye. il a dit à Jairus, Ayebisi Jairus boye. l'enfant n'est pas mort, Mwana oyo akufi te. l'enfant est vivant. Aza na bomoi. Mujinde kwambileni. Nazo biso tongo lelo. Yeba byonsu bidi bambani bifubi fwabi. Oya yo balokolo ekufa. Kimbi photo, Ekufa te. mbilala. Elali pongi. Jingamba ni mbilala. Eza akolala pongi. Waliwa chidichilala. Po oyo elali pongi. Yesu yuchibisha. Kolezo ala musaka ya mo. Mishinga yeba yivumbi fwa. Mombongo na yo ekufa. Yesu ayibisha mujina ja Yesu. Kolezo ala musa yango na kopa. Midi muyeba yivuga yenda to. Misala na wezela ikoto. Yesu ayibisha mujina ja Yesu. Yesu ala musa yango na kopa na Yesu. Deuxième résurrection. Lisekwa mosusu ya bibale. Les fils uniques Mwana moko ya étaient déjà décédés. esi akufaki. Mis dans les cercueils. Batie na sanduku. On l'amène déjà au cimetière. Akomemba ye na malita. Au milieu de la route, Na katikati ya Jésus arrive. Kolezo akomi. Il arrête. Atelemisi cortège. Il arrête le cortège. Atelemisi cortège. Il dit arrêtez-vous. Alebi botelema. Et il a ressuscité l'enfant. Pe asekwisi mwana moko. C'est-à-dire, Eri koloba. Jésus est capable Kolezo azana makoki. de ressusciter quelqu'un, Ya kosekwisa. même dans sa maison. Ata na ndako na ye. Même si la mort a déjà avancé. Ata soki liwa eza deja. Au milieu de la route, Kati na nzela. Jésus est capable Kolezo azana makoki. de ressusciter. Ya kosekwisa. Jésus est capable Kolezo azana makoki. de ressusciter. Ya kosekwisa. Jésus est capable Kolezo azana makoki. de ressusciter. Ya kosekwisa. Parce que toi, Po yo. tu dois vivre Osengeli obika. pour témoigner. Bona kotatola. Troisième étape, Ya misato. Lazare déjà mort. Lazaro akufa On bakundi. l'amène au cimetière. Bamemi Yesu na malita. On l'enterre. Bakundi Lazaro. On prend une grande pierre. Bazwi libanga monene. On met là-bas. Bakangi nkunda na Et ye. lorsque Jésus arrive, Tango nkolo Yesu akomi. lorsque Jésus arrive, Tango nkolo Yesu akomi. il dit, Alobi boye. Lazare, Lazaro. sort. Bima. Et Lazare était sorti. Pe Lazaro amemaki. C'est-à-dire, nanshwe ukamufoba yene mu cimetière. Ate si bamemaki yo na malita. Wewe nzambi uju kwalusha kweba. Zamba kozokisa epa na yo. Jingamba ni zambi akwalusha kweba. Zamba zokisa yo epa na yo. Jingamba ni zambi akwalusha kweba. Zamba zokisa yo epa na Jingamba yo. ni zambi akwalusha kweba. Zamba zokisa yo epa na yo. Wewa Yo. kwenda ufoto. Okokufa to. Toni jiba jiwa témoigner. Kino tango kotatola. Mani watu chini zambi chikashi. Betela nzambe maboko.
ngani watu chizambi chikashi. betela nzambe maboko. Lazare sort. Lazare bima. C'est-à-dire Jésus est capable Kolizwa sana makoki. de ressusciter quelqu'un Ya kosekwisa moto. à la maison, Na ndako. en route, Na nzela. même au cimetière. Ata na malita. C'est pour vous dire que Iko maboye. vous devez avoir la foi, Esengeli kozala na kondima. la grande foi, Kondima monene. parce que la foi Po kondima. peut déplacer des montagnes. Yango elongolaka Si bangomba. tu as la foi, Soki kozala na tout kondima. ce que nous disons ici, Nyonso tolobi awa. ça t'arrivera. Ekosalemela yo. Si tu as la foi, Soki kozala na kondima. Jésus est capable de ressusciter. Si tu es à la foi, Soki kozala na toi kondima. qui étais appelé pauvre, Yo moto babengaki tu mobola. seras appelé riche. Bakobenga yo mozwi. Si tu as la foi, Soki ozala na toi qui kondima. étais appelé chômeur, Yo moto ozangaki on mosala. va t'appeler employé. Bakobenga yo moto azala On na va mosala. t'appeler employé. Bakobenga moto azala na On mosala. t'appellera employé. Bakobenga moto apesa na Jésus est mosala. capable Kolezwa azala na de makoki. faire tout ce que nous avons Ya besoin. kosala nyonso tozala nango posa. Qui a acclamé le roi des rois? Betela mokonzi ya bakonzi maboko. Qui a acclamé le roi des rois? Betela mokonzi ya bakonzi maboko. Je suis en train de chuter. Nazokende mpo na kosukisa. Jésus était mort. Nkolo Yesu akufaki. Maintenant, il était promis qu'il ressuscite après 3 jours. Alakaki ete akosekwa nsima ya mikolo misato. Après 3 jours, Nsima ya mikolo misato. Pierre Petelo et un autre disciple, mpe moyekoli mosusu ils courirent vers le tombeau de Jésus bakei na malita na nkolo Yesu pour voir ce qui s'était passé. mpo na koyeba nini esalemaki. Maintenant, la Bible dit, Biblia ekoloba boye. Pierre était déjà âgé. Petelo akomaki mokolo. Maintenant, en route, Na nzela l'autre disciple moyekoli mosusu courait rapidement. abandaki mbango. Il courait rapidement. Abandaki mbango. Il est arrivé avant Akomi moto ya liboso au tombeau. na malita na nkolo Yesu. Mais il n'est pas entré Kasi ye akotaki te. parce que Pierre était derrière lui. Po Petelo adai koya na nsima na ye. Lorsqu'il a regardé dans le tombeau, Ntango atali na nkunda il voit seulement les linges. amoni kaka bilamba na nkolo Mais Yesu. il n'est pas entré. Ye akoti na kati te. Il a attendu Pierre. Azeli Petelo. Lorsque Pierre est arrivé, Ntango Petelo akomi, Pierre a vu les linges. Petelo mpe amoni bilamba. Les linges, ce sont les coutumes Bilamba oyo kolo ebana te nkolo Yesu. qui étaient restés. Oyo etikalaki Et Pierre et l'autre là, ils sont sortis. Petelo na moyekoli mosusu Il y a babimi. eu maintenant Marie qui est arrivée. Siko Malia mpe aye. Lorsque Marie arrive, Ntango Malia akomi, elle aussi entre. ye mpe akoti na nkunda. Maintenant, cette fois-ci, Sika mbalawa la Bible dit Marie vit des anges. balobi Malia amonaki bange mibale. Là où Pierre avait vu seulement les linges, Esika Petelo amonaki kaka bilamba. mais Marie a vu des anges. Siko Malia amoni bange mibale. C'est-à-dire quoi? Elikoloba nini? Esika batu bazwaka eloko te. Ah, Esika batu bakoki komona eloko te. ah, Mais yo komona eloko. amen. Na quartier soki balobi na quartier oyo batu babalaka te. Mais yo mutu ya liboso ya kobalisa. Alléluia. Nalobi babala bana na yo. Amen. Babala bana na yo. Amen. Balisa bana au nom de Jésus. Amen. Bana na yo bakobala na poto au nom de Jésus. Amen. Ata na libota na yo babalaka te. Mais yo kobala. Amen. Parce que Pierre n'a rien vu. Petelo amonaki. Mais Marie a vu les anges. Kasi Malia akomona bange. C'était l'ange de l'éternel. Ezalaki mwange na nkolo. L'ange de l'éternel, Mwange na nkolo. c'était Jésus lui-même. Ezalaki nkolo Yesu. Là où les autres n'ont pas vu, Esika bato mosusu toi bamonaki tu te. verras. Yo komona. Muji ndemu. Ntongo oyo. Wewe ufo kuini chintu tu. Yo moto ozalaki na eloko Zambi te. akwesha chintu. Ah. Wewe faut vivre ba utémoigner. Esengelo bika mpona We mwamba ni amena. Amen. Zambi wa muteba. Nzambe ya muteba. Akwesha témoignage. Apesa yo litatu. Wewe utuku imwanyi kweza témoignage. Yo moto nano tatu. Bwachiji mwechi. Mpona mbula oyo. Zambi akwesha témoignage. Nzambe apesa yo litatu. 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 Chingamba ni Zambi akwesha témoignage. Nzambe apesa yo litatu. Anu muweji chibingwa. Kaka ndego okangi wana. Nibela chibingu bwa témoignage weba. Bato bakokanga mpe mpona litatu lina. Anu muweji chibingwa. Kaka ndego ozokanga wana. Nibela chibingu bwa témoignage weba. Bakokanga mpe mpona litatu lina yo. Je déclare, Nazotatola. liwa nyonso avant le temps fixé. Ezalani les sans effet. Amen. Je déclare, toute forme ya liwa. Oyo basalela kiyo makita.
nzamba anile yango. Amen. Soko lobi amen ya makasi nzamba sala yango. Amen. Je déclare, soki lola nano est décidé te pona yo, mutu mokili aza na décision na vie na yo te. Amen. Appel nyonso ya liwa. Appel nyonso ya liwa. O bako sala. Na lobi appel nyonso ya liwa. Soki ekoti na téléphone na yo, yo koyamba yango te au nom de Jésus. Amen. Ba appel nyonso ya liwa. Ezala ya bandoki, ezala ya bato famille, ezala ya ba camarade, ezala na kati ya poison. Ba appel nyonso, ezala nini sans effet. Amen. Tangu na zolo bazobeta maboko zolo ba sans effet, sans effet, sans effet. Liwa nyonso. Oba saleli ngai. Beta maboko. Oba lukeli ngai. Beta maboko. Ezala nile sans effet. Boya yango, boya yango. Ezala nile sans effet. Beta maboko so boya Na yango. kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Makila nyonso. Hallelujah. Oyo bashanjaki. Hallelujah. Bazongisa yango. Hallelujah. Ya yo nyonso. Hallelujah. O bazwaki. Hallelujah. Zamba zongisela yo. Kisa maboko wana. O nyonso ya munguna. Ozo beta maboko. O basalelaki yo. Ozo beta maboko. Ezala nile sans effet. Ozo beta maboko. Ezala nile sans Boya effet. yango, boya yango. Ozo beta maboko. Ezala nile sans effet. Boya yango. Awa. Hallelujah. Ndako na Nzambe. Hallelujah. Mutu akosimba yo te. Hallelujah. Nalobi mutu asimba yo te. Hallelujah. Ata basalelaki yo makita. Hallelujah. Basimba yo te. Hallelujah. Tango ozotelema loboko ozotelema likolo. Telema likolo. Ozobeta maboko. Telema likolo. Forma nyonso ya liwa. Hallelujah. Liwa nyonso. Telema. Toutes sortes de mots. Liwa na lolenge na Beta maboko ozodéclaré. banda ko beta Beta maboko. maboko ozodéclaré. Liwa ya mosala. Toute forme de la mort. Tanga yango. La mort. Ozo beta maboko. Toute forme de la mort. Liwa na lolenge na yango nyonso. Toute forme de la mort. Ozo bebisa yango. Samba détruire yango. Bebisa. Oya vandi kuna telema. Bebisa. Ozo beta maboko, ozo boya yango. Ozo boya liwa ya bana na yo. Liwa ya mwasi na yo boya yango. Liwa ya mobali na yo boya yango. Matisa maboko. Kaka ndengo ozo boya wana. Yesalama. Kaka ndengo ozo boya wana. Yesalama. Ozo mata na losambo. Ozo beta maboko. Yo mutu vangi telema. Yo mutu vangi na se telema. Tozana dédicace à 14 jours. Vivre pour témoigner. Toi, tu dois vivre. Yo esengeli obika. J'ai dit, toi, tu dois vivre. Yo esengeli na yo obika. Loba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Makita nyonso. Makita nyonso. Na lingi na yo ezala makasi ozobeta maboko. Loba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Makita nyonso. Makita nyonso. Basalela kinga. Basalela kinga. Makita nyonso. Makita nyonso. Basaleli bana nanga. Basaleli bana nanga. Makita nyonso. Makita nyonso. Basaleli pasteur nanga. Basaleli pasteur nanga. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Lelo. Ezala nile. Et sans effet. Ezala nile. Et sans effet. Beta maboko zo détruit. Asekwisi nyonso yanga soki ngai nazopemawa lokumu ezokela nkolo ufetiki esika na mwana pate na Nzambe soki ngai nazopema lokumu ezokela nkolo masi azali lisekwa asekwi
bwisi nyonso yanga soki ngai nazopema lokumu ezongela ngolo. Zon position ya bien. Zon position à la bien. Loba yoliwa. Yoliwa. Loba na mongo makasi. Loba yoliwa. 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 Yesu nanga. Yesu nangai. Alonga kiyo. Alonga kiyo. Na ekulusu. Na ekulusu. Ngai. Ngai. Ngai kasi. Ngai Laurent. Ngai kasi. Ngai Laurent. Nakokufa te. Nakokufa te. Avant ta fixé. Avant pas fixé. Mukolo ya liwa nanga. Mukolo ya liwa nangai. Kaka nzambe. Kaka nzambe. Ye mutu ayebi. Ye mutu ayebi. Loba yo liwa. Yo liwa. Longwa. Longwa. Liwa ya misala. Liwa ya misala. Longwa. Longwa. Loba longwa. Longwa. Liwa ya misala. Longwa. Liwa ya kishoma. Longwa. Liwa ya libota. Longwa. Liwa ya mubali nanga. Longwa. Liwa ya mwasi nanga. Longwa. Liwa ya bana nanga. Longwa. Tangu nazolo mabanda kobeta maboko zobengana. Ozolongola. Ozobwaka musika. Jésus akabundelanga etumba yo. Etumba etumba Jésus akabundelanga etumba yo. Etumba yo. Etumba Jésus akabundelanga etumba. Etumba Jésus akabundelanga etumba. Etumba, etumba, Jésus akabundelanga etumba yo. Etumba, etumba, Jésus akabundelanga etumba. Yemba etumba yo. Etumba, etumba, Jésus akabundelanga etumba. Etumba yo. Etumba, etumba. Jésus akabundelanga etumba. Etumba yo. Etumba, etumba, Jésus akabundelanga bundelanga ya Yesu. Ya etumba yo. Au nom de Jésus. Yesu. Ya Yesu. Etumba yo. Bundelanga inalanga ya Yesu. Tozana kati ya dédicace. Tozo tindela bango moto. Moto yo kotinda sikoyo. Ekoma tina bako kolela. Moto yo kotinda sikoyo. Ekoma tina bako mulumba. Na kanisa ko koloba amen. Moto yo zotinda sikoyo. Ekoma tina mbushumai. Amen. Kaka ndengo lobi amen anesele mabongo. Amen. Moto yo zotinda. Ekoma tina ndakunda yo. Amen. Envoyez! Il faut quartier où va sentir que batu bazo sambela. Yes. Batu mususu ba yebina no teke ba sambela kao. Yes. Envoyez! Na lingi ko kanga ya fait ya 700 personnes. 700 personnes. Ce n'est pas de la blague. Yes. Nzamba lobi soki mibale to misato basangani. Ngana za mutu ya mine kati na bango. Amen. Mais kasi tongo ya lelo biso to sangani plus de 700 personnes. Gloire à Jésus. Jésus est au milieu de nous. Gloire à Dieu. Tozo tinda moto ya troisième fois. Envoyez feu! Envoyez feu! Envoyez feu!
Beta maboko tinda moto wana. Beta maboko zo tinda moto wana. Akokese Ningambila Yesu akokese Ningambila Jésus Yesu akokese Ningambila Yesu Ningambila Yesu akokese Ningambila Jésus akokese Achimune Ningambila Jésus Yesu Achimune Ningambila Yesu Achimune Sikoyo na dédicace tozo telemele milimu accident. Parce que accident est comme mayo na liwa. Accident est comme mayo na liwa. Yes. Tozo tinde l'accident moto. Envoyez! Simba quelque chose na maboko nayo. Simba eloko moko na maboko nayo. N'importe quoi, 500 francs, 1000 francs. Bango lokola bakenda kopesa ba offrande, biso tozo pesa offrande. Basomba kiliwa biso tozo récupérer yango. Mbongo na biso bazwaki biso tozo récupérer yango. Amen. Bana na biso bazwaki tozo récupérer yango. Amen. Banda kobondela. Bondela sikoyo. Je récupère. Milimo nyonso accident. Na longoli yango. Milimo nyonso ya liwa. Na longoli yango. Na longoli yango. Na longoli yango. Na longoli yango. Yaka mwaka na she. Yaka mwaka na she. Yaka mwaka yango na she. Osolo mamaloba ozobwaka. Telema likolo. Pelisa mwinda telefone na yo. Telema likolo toza na service. Pelisa mwinda ya telefone na yo.
On va prier. Bakobondela pone avec téléphone na yo. Bapele kobanda kokota na téléphone na yo. Ezala bapeli ya mbongo. Pelisa mwinda. Bapele kokota na téléphone na yo ya M-Pesa. Zamba tindela yo mbongo kouta nil pa. Totelemi to pelisi. Pelisa boy. Na monite na katikati. Pelisa mwinde. Kaka ndengo pelisi wana liboso na yo mwinde pela. Amen. Kaka ndengo pelisi torshwana. Mwinda. Étoile engengisa yo. Amen. Bisika nyonso kokende ezala polele. Amen. Zamba lakisa yo nzela ya malamu. Amen. Zambe ya muteba. Apesa yo bapeli ya bien. Amen. Bapeli ya libala. Amen. Bapeli ya musala. Bapeli ya mbongo. Telefone na yo ezala ya kotia mutu te. Ezala telefone ya bafer. Amen. Nalobi telefone ya bafer. Nalobi telefone ya bafer. Yebisa Nzambe liloba. Mbongo ekota na telefone na yo. Merci. Fanda. Fanda. Yes. Asepelaki na telefone oyo ifale balampo oyo ekangama. Telefone epela. Me tokosala yango ata mokolo mosusu. Tombola loboko. Hey Yahweh! Yeah, Yahweh. Bon, nazana eloko moko nasengaki musali na Nzambe a permettre nga muke na telema. Milimo nyonso ya pauvreté, ya maladie, epima. Amen. De Jésus. Parle en langue, tu peux parler aussi en langue, il n'y a pas de problème.